Soki mpe ke mosala yango tondo vivre nango mpe te, nde mpe bamosusu bazobotama te. Yo kobengi mutu nobiki ya mabele ti, nga mpe nayebi traduction, nga mpe nazika mabele na bino, natli yango te. Tokomi makambo ndenge moko. So babengi nga JB Mpiana, nga ndima na nga, j'aime la qualité que la quantité. Po ata na champ na participa na concours ya Vodacom Superstar ya seconde édition ote 12 leva pamo mate fomela whisky. Soki ameli whisky bien, nalili na ngai mafuta ngulu eki ya 12. Azalaki nanu chanteur danseur. Eloko ezoboma eza makambo ya kati. Kasi kati ya kibonga te. Ba Pablo King eza kaka tindi abengi nga na telefone, transfert méga tempête du désert, okodéplacer te, transfert. Ye na mutu nazobule te, azokosanga mpo ye nde akende. Confinement ezokende yango bien mpo tozalaka bien na bato. Pourquoi pas kondima mpe keteke te? 12 asala boye, nasala ebele ti bamoto ya piscine ya junior ve junior kuta ndima te. Donc naza te kokota mosusu o pasteur te, osango te, ozo mpe nganga te. Commandant Dario maki babaki aza papa na nga. Bandeko batika biso baza bapire, baa mpena bapire. Nga so bi pire yango baki tolia sani moko. Nayaki danser na groupe ya Matrix Melody, mwasi ya mwindo aza wana. Donc bana moko boye nayebi te. Ça va, aya mais aconfirme mosala wana po kiboko eza ndako monene ya libulu. Naza gradué na télécommunication. Gradué na télécommunication. Na révérend Kim nabengisa bakabusnu, bamaître dangi, bafameuse ebie nabetisa bango na baproduction na nga. Mayo boss, okoka kolinga mwasi yo moko te, fo bakabela o. Esprit na ngai eza tachi. Soki yo bosi oyaka kaka mpona basi, sikoyo nanga na basi te, donc seke oya na yo te. Nayaki, nazalaki akeye na Zoo Branco epa DJ Fogo neti leti ya mondele miko nabenge numéro 10, bagage elali wana na basoirée. Edépenda na kadangu ndenge aorganisaka. Ngai de kier 12 na kati ya kilamba kasi nakola organisateur des events. C'est du boulot, epesaka biso vie, c'est du boulot, tozofutela bandako. E soki tos'organiser plus, tokotamba mpe na bakar wana bakosala mabe. Oza mpe na eloko ti ntango ozoya na bi te, fo napesa makambo na fina ye loye pene fa sentir nga pena ya monda, fo beta pene ayokana te. Soki ntango mosusu olukoleka DJ Kier 12, DJ Kier 12 na Ngola aza na mapango mibale. Ntango makambo ezosila, donc nasila mosusu ya deuxième émission yango pene kozala pena na kati ya studio na nga, nazograve bason. Jibo Muzombo, boshusha lumière, moto na lupango te. Jibo Muzombo, ozelanga mpe ata bopango na mpasa ya ndenge ya Bangola, mpasa ya ndenge ya Balwanda. Ndenge nabosana Nzambe na nga, problème kadikadi, maboke te, double poche. Muito obrigado. Angola, última hora. Bravo, Tidio. Bon dia bainternaute nyonso oyo bomesana toujours kopesa Shusha Lumière na bino confiance. Lumière dango na ye oyo bozocomprendre te, mais Shusha Lumière eza nini yango na ye? Toti komona ye na bateni na minute oyo natikaki kaka na singlet, parce que naosalaka émission ndenge ezalaka kaka. Babi topesa toujours makambo na espace moko ya papa na biso Mamsi, espace du julisme wapi afasa mana so ozoke golf doge avokoma ango marti. Toza kaka na kati espace na ye, kala te inauguration nango ezosalama. Merci à toi, ingénieur Bravo, et pourquoi pas, je dis encore merci na ye moko Jibo Muzombo, mwana bazombo. En tout cas mikolo bocomprendre ngai natikali na kaka na Jibo, mikolo mpenza na pembeni ya Jibo Muzombo, mwana bazombo. Ok, très cher internaute, na kati toujours émission na bino Conseil le 10, émission Vamos Falar, émission Tolobela, babi boko banda kolanda biso partout dans le monde. Toza na place moko te oyo oluki Shusha ozwa ete tokomi sans frontière. Donc na ndenge bakongo okozwa Shusha Lumière na Star Time, toujours na Boss Brother. Donc na Boss Brother toza partout. Bokoluka nga wapi po bozanga nga? Ah, Chalimi Adangola, toujours, ok, toujours likolo. Merci beaucoup na ba internaute nyonso bopesaka biso confiance, babi bosabonner kaka toujours na Angola Ultima Hora. TV Angola Ultima Hora News. Ba news nyonso boa nango na posa na ndenge ya Angola, ata balobi eza na Lubango na kati ya ba province, biso Angola Ultima Hora tokoyela bino yango. Dada balobi oyo otie lelo, ozwi lelo ya biso, ekendaka bongo 24 sur 24. Donc ba émission ndenge ezolanda déjà lelo dimanche ti tokóma déjà 20 heures nyonso déjà bokolanda, donc en direct avec ingénieur Bravo. Toza wana avec notre DJ Mbakalin Chucha Lumière d'Angola po aleka na kati ya micro na nga. Ezwi déjà batemps, hein? Manase Bokonga, mon fils à moi, et pourquoi pas ma maman chérie. Ezwi bata, nayebi ke ba DJ esika bozali, na kopesa bino nyonso bambote. Ba DJ balingaka Chucha Lumière lokola DJ Champagne, lokola toza na DJ Procureur, toza na DJ Stuga, toza na ba DJ Armand. Tokomeka mpe kosolola na ndeko na bino moko oyo ya ba DJ oyo toza na ye pembeni na nkombo ya DJ Ker 12. Bazobenge mopepa sika, bazobenge moto na moto, bazobenge moto bagwa, bazobenga ye mpoli, bazobenge orgueil. En tout cas tokosolola mpenza na ye awa parce que aza pembeni na nga, parce que oyo biso toyokaka yango, tolobaka nakoyambaka te mpona yamba. Donc nayambi ye lelo na kati ya micro Lumière d'Angola. Prochainement sikoyo nakoyambe lisusu na ndenge mpenza alobi kutu te masika tiaka te tiaka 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 tiaka. Donc tokosolola na DJ Ker 12 par rapport à baconfinement ezoleka ndenge nini, par rapport à mosala na ye mpe carrière na ye, auta wapi mpo lelo akoma DJ, mpo bamisusu eza kaka ozalaki no moteki mapa, bakomi so DJ lelo ko monoko. Donc tokosolola mpenza na DJ Ker 12, boyeba par rapport à son carrière. Il est là vraiment à ma droite. Boa tarde, DJ Ker 12. Boa tarde, Xuxa Lumière d'Angola. Saúde. Epa, nyonso na Angola Nzambe ezokende trop bien, sans problème. Confinement ezoleka ndenge nini na bandako? Parce que namonaki image ya Elena abungisaki yaya, azolela makasi. Donc confinement na matanga na kati. Bon, en fait, confinement ezokende yango bien mpo tozalaka bien na bato, toyebi savoir vivre. Bon, baliwa eyaki nango, nga mpe naperdaki frère na nga, na part na ye mpe aperdaki sœur moko na niveau ya Angola, frère moko na niveau ya Congo. Mais ce sont des choses qui arrivent, donc c'est ça. Nini koloba ntango ozomona ke bamatanga ezokoma ebele, mode corona oyo, bafamille ebele ezolela? Na yo moko DJ, liloba no ekozala nini na maboto oyo elelisi, na maboto oyo ebungisi bandeko bazalaki cher? Qu'est-ce que tu peux dire par rapport ya makambo? Bon, en fait, par rapport na maladie oyo eye, faut to se protéger kaka. Donc conseil eza mokuse, faut se protéger. Bababungisi bandeko, Nzambe mabi pourquoi ye moto mopesi, ye mpe mozwi. Donc soki azwi, seke volonté nalingaki ta na ye moto wana akende. Donc en dehors de ça, il y a rien. Kofanda kobanda kosala barrière pensée, so akiyaki kaka na kimia, oyo apemi apemi, chemin se continuer. Merci beaucoup, DJ Ker 12. Je dis encore, m'a présenté ma sincère condoléance na Elena, à toute la famille. Il y a ba Elena et pourquoi pas, je dis bah merci, ba salutation na na Kadika di Mabokete babi double poche. Moi, moi, c'est moi, Mayele. Donc, et pourquoi pas, je dis encore merci à DJ Pavel. Hein, DJ Pavel, 520 gigas. Tous ensemble. Okoki expliquer biso, DJ Ker 12? Po question wana napozaka yango mpe ndeko no DJ, mais ezalaki problème pas répondre. Définition ya ki DJ, quand on parle d'un DJ, DJ c'est quoi? Et puis DJ eza nini? En fait, définition ya DJ wana ezalaka disc jockey, porque na batemps wana passé ezalaki système ya badisquette moko ya plastique. Badj ndo betelango kala, bando tiela yango na mwa banzungu mwa minene. Pardon, à partir ya babiloko wana nde surge bamo wana ya disc jockey, bakata na mokuse, etiaka DJ. Donc na place akoma osha molai, okata mosusu kaka ozwi bandeli na suka. Donc, mais définition générale ezalaka disc jockey. Ok, merci. Carrière na yo ebandi wapi, carrière ya yo, DJ Ker 12? Parce que tomona ndeti Shusha Lumière d'Angola na koloba nayebi DJ Ker 12, namonaka ye na Bataclan, nayomona DJ Ker 12 na ndenge ya bajunior. Lelo mpe tokóma nano na kati ya baquestion wana. Carrière ya DJ Ker 12 euta wapi? Po nani mpe asalaki lelo DJ? 12 ayebana to mpe Didier Ker 12 atangeli yango? Ok, merci Choucha Lumière na question wana. Didier Ker 12, na kati na nga nanu, j'ai le sang artistique. Elo mosusu avant osala yango, il faut elinga yo nanu. Donc Didier Ker 12, idée ya kozala DJ, po Didier Ker 12 azalaki nanu chanteur danseur na niveau ya Congo. Nazalaki danseur na groupe ya Matrix Melody, bao bayebi yango, bayebi si. Après naozwa sentiment ya kokóma DJ pa DJ Touch na ndenge ya Congo wana, DJ ya Matrix Melody na événement tout ezobeta mo Al de la Gombe au parking ya Grand Hotel, toza wana. À partir nde eyo kosurgir, nakuta ba DK 15, ba DJ Virisho, Viris te, Viris ya mosusu, Virisho mpe ya mosusu ya. À partir bango nde tondo travailler, totravaille mwa ebele. Mais du fait naza na Ngola, naya na ndenge na bango te, yo mwana ntango babisika wana mosusu ya te, nabombi kaka ya. Donc carrière na ngai ebandi wana. Donc en bref, so tobi ke esprit na ngai eza Touch. DJ Touch. Donc à partir ya DJ Touch, na bashow ya Matrix Milo, otala mpe DJ Touch aye, amati, amonte, asali boye, ozongi otala. Ah, donc moza mwa sentiment wana, natika danse po ata na chant na participa na concours ya Vodacom Superstar ya seconde édition. Donc naza na makila wana na kati na ngai ya mutu esala bongo. Mais à part ça, JKR 12, naza gradué na télécommunication. Gradué na télécommunication. Na révérend Kim. Ok, na révérend Kim. Donc naza première génération ya faculté révérend Hakim. C'est ça. Donc ce n'est pas ntango soki tosalamaka mpo tosala. Donc ce n'est pas ça. Donc mutu esalaka nano. Maintenant, ntango balakisa yango na ndenge makambo ezomata ya évolution ezosalema, tu opensaka un jour te obakisa su mayele na mosala oyo tomonaka déjà? Bon, carrière na ngai esuka nango awa, après awa ngai DJ Ker 12 na kolukela mosusu na mosala, parce que ngai nakoloba ndeti nga bachalmere nango la na mayele naza nango to mpe na mosala naza nango, il faut nabakisaka kaka mayele, parce que mosala oyo esengaka kobakisaka toujours mayele kaka mpo du jour au jour bamakambo ezoyokaka na monde. Yo koloba nini place wana? Osuki no kaka na oyo bayakisa, okolinga koévolue te? En fait, baprojet eza évolution déjà eza parce que ntango na ye, ntango ngai na ye Angola na kati ya Dundu, nabetala ya bashow wana ko portugais na ekoti te, mobeta show ya bangolais lokola DJ, ozobeta ntina ye balwanda na ntamboli tamboli bisika esengaki natambola, bisika esengaki natambola. Omonaka évolution ezali. Nayaki, nazalaki akeye na Zoo Branco epa DJ Fogo, nayaki akeye na Zoo Branco. Après Zoo Branco, nando trace chemin, naki Bataclan. Sikoyo tolanda mpe na ndenge Angola, moto ayamba vraiment à bras ouverts, c'est DJ Kefo, DJ. Ouais, Fogo mpena aza motu ayambaki nga. C'est ça. Ntango na ye baprésente ngai DJ Ker 12. En fait nalingaki te, donc ayambaki ngai na milieu ya bato ya mangala. Donc mpona koéclaircir bien, mponga azalaki mingi kole na monde zangolano ya bangolais. Pourquoi ezalaki bongo? C'est parce que na biso ata manga mwa kimotema mabe moko boye eza mwa trop, bakoyina dans les pamba, makambo oyebi te, bakosala mabe, oza mpe na eloko te. De na tina na batia bakini, tokolia na baesprit moko boye déjà. Donc so nabika teka na esprit da matrice de moi, esprit wana eza ya koyeba basket, koyeba jean, koyeba mwa singa loboko, koyeba mwa nyonso. Donc mwa poudre fe eza na mwa elongi ko. Donc mwa esprit wana ezali. To baomonaka jide moko badie moko boye bogare. Sikoyo mwana ofanda babebisaka. Bakomoso kolingela obulu, mais azalaka boye ndeni. C'est ça. Po ete baconfinement mosusu bazelaki te, ta mosusu akobenge eli nzala te. Ok, nde badije mosusu bamatama ekomeme. Mais tala nga nde naza kaka na dimine kutu, bato mwa kolobaki ezo ya monene trop, bato balingaka nga na bite, nazonga mwa ndambo, comprendre ya quarantaine, afai na palais ba Pablo King, eza kaka tindi abengi nga na téléphone, transfert. C'est ça. Méga tempête du désert, okodéplace te, transfert. Donc obimaka te, bozovimba kaka. Donc elekela mwa bato ebele, mais c'est la vie. Ok, merci beaucoup. Nalingi oloba par rapport. Rapport ya père spirituel na yo, père spirituel oyo eza mpenza ke oyo asimbaka DJ Ker 12 na monde fétiche te. Nga na père spirituel, parce que ezalaka un moko mpe ozosala mosala, moza na motu moko azoyebi biso: leki na nga, sala susu boye, sala susu boye, bakisa boye na ndenge yango. Apa DJ Fogo oyo asalaki apesa makambo na ndenge ya Ngola, père spirituel wana? Bon, en fait, nga namona père spirituel, nazalaka nde plus ka na mikolo. Donc naza te kokota mosusu o pasteur te, osango te, ozo mpe nganga te, mais naza sikoyo motu moko nazalaka na mingi na kati ya mikolo mpe nalingaka koyoka. Nga nakokaki père spirituel na ezalaka mingi Dario, chef Dario. Ata aza nde mokonzi, olingi okima yango, me ngai na ndenge nayebeli. Kasi yango nalobi ti komanda Dario azali yango nabi te mokolo ti mokolo makutana leki moko mpe ya mayele, so comprendre ke leki oyo na ye ezosimba, afungoli mpe motema na ye. Yango biki nazalaka plus na mikolo, nazalaka plus na mikolo. Ye azalaka mwa tout le temps yango ntango mosusu, mais c'est mon papa, pour que na problème nyonso azalaka toujours présent. Ok, na ye bobetaka bien mpenza? Kobeta na ndenge nini? Na ndenge ya mosala te, ye moto azosimba oti mwa bacoaching wana ezokende yangoki bien. Bon, na ndenge ya mosala, epesa mpe yanga conseil, eh. Plus conseil. Plus conseil, tambola boye. Na ndenge ya conseil. Ok. Ok, merci beaucoup bainternaute nyonso, et j'ai dit merci à ma maman chérie, et pourquoi pas na baoyo nyonso balingaka ngai, Shusha Lumière d'Angola. Napesi vie na ngai Maître Ninja, mon oncle, parce que nalingaka bino mingi. Sans bino baoncle na ngai, mais Shusha aza ndenge aza te. Donc éducation bopesanga yango, na continuera toujours kosala mosala na nanga mpe ekende bien. E nakosolola lisusu na DJ Ker 12, tokozonga na mpenza ingénieur Bravo par rapport à mosala na yo, évolution ya Angola, ndenge obandi carrière yango na Lwanda, ça s'évolue comment? Trop bien, trop bien, ekende bien, toza tout bon. En fait, bato balobaka kaka, tika baloba. Soki mpe ke mosala yango tondo vivre nango mpe te, nde mpe bamosusu bazobotama te, fo batika te. Ntango bazoya, seki makambo ya bien ezali po moto akotaka place, makambo eza bien. Nga DJ Ker 12, à part ki DJ, na mosala mosusu nasalaka te. Epekisami te ke soki oza DJ okosala cope mosusu te. Te, wana eza erreur, bato yebi bazalaka na motu. Donc ki DJ, oza artiste, nakofungola maison d'habillement na nga, naoteka bamarque na nga, donc naosala commerce en même temps, naosala makambo mosusu. Mais DJ Fogo te aza DJ, mais atekaka mwa biloko na ye na congolaise, abokolaka, ateka batiomo banini, mais bafingaki ye babi soki omoni moto akomi koteka, seke akokoka lisusu tatika parce akomi pepe koko. Na koyamba mpenza DJ Fogo mpo tosolola mpenza na ye mpe par rapport ya mosala. Babi ndenge akomi, donc elingi koyeba kozala DJ kosala eloko te, mpo babi ntano il faut ezala na machine, ntano il faut préparer ndenge nini ndule ya mpo kozala. Soki okomi koluka makambo mosusu, seke okoka lisusu te. Lumière d'Angola, mosala oyebi, oyebi nga duza ata bolamusi nga na pongi, soki otyanga liboso ya machine mpo nakutana bakana mpe ebele. Donc ya DJ mo azobeta na feti mo bo bazoréclame, babengi yo boboti na moto mpe ezwi nga, nazwi ka machine, nake na beti. Soki moto azobango débrouiller, yani omoni yango toloba eloko moko ezali ki DJ nyonso na kati ya art. Toza biso baartiste na bamisio, toza ndenge moko, parce que papa ye mandanda koteka bilamba asilaki. Ozomona, donc problème ezoma biso eza nini? Il y a des fois des choses on parle, mais toetidiaka te nini tozoloba. Tozokona koloba tika mpo toloba na vie, toza juste, il faut mingi mingi faut koapprendre. Ki DJ eza mosala, tosalaka na butu ti nde na bobosanga azobanga ifo nakende bulu, naokende na butu. Soki na moi mobimba nasi nanga kope na mo ya bien mpe nasalaka Lumière d'Angola. Yango wana soki mutu aza DJ ngo bateki, fo ozalaka ya DJ, kosala mosala mosusu te. Te, DJ eza mosala. Sozi mpe makambo mosusu ezosengo travail, faut travailler. Totangi baclasse mpona nini? Totangi baclasse mpona nini? Totangi baclasse mpona tosalela misala mpe totangeli. Parce que eza na eloko mosusu bayekolisi yo, eza eloko mosusu otangeli. C'est ça. Mosusu ezali yo moko na motu na yo. Donc opesa exemple ndeti ya Vie de Loin. Vie de Loin aza artiste, mais mosala atangeli mosusu na Académie de Beaux-Arts, mais oyo ye abotamelaki yango nde moto epesi ye makambo. So neti ngango na ngai natuna neti motuna moko. Pauvre Pululu ayembaka ti seka asilaka. C'est ça. Donc mwa côté wana, il faut koréfléchir. Kozala DJ epekisi eloko moko te, kozala DJ lebelo epekisi eloko moko te. Lokola omoni boss moko tinde mosala, amemi bato moko na kati are, akakende ndako, bafuti ba 150, yo olobiki te, bosana kwei te te. Ntango mosu asepeli na emaneka bato na nzela, eza normal. Ntango mosu mpe ya gasoline te, bon, lokoka emeka bino, fo ofute kaka mani mpe na fac na ye na poche efanda compte kutu koloba te. Donc c'est un peu ça. Il faut toyebaka nini tozosala, surtout plus côté wana na ndenge ya Lwanda. Ba DJ ebele tozoyeba te nini oyo tozosala. Okomi plus na monde ya baconcurrence. So oyo asalaki soirée jean wana, kuna osala soirée bisou wana, kuna asali soirée téléphone. En plus, na bakati ya basoirée oyo bosalaka, boganyaka nini? Kaka mokili emona yo olobi na ntongo leli nzala. Bon, en fait, na basoirée edépenda na kadangu ndenge aorganisaka. Ngai de kia 12 na kati ya kilamba kashi nakola organisateur dos evento. Ngai organisaka evento, donc organisaka evento, doso organise show, evento ya monene. Nabengisa bakabusnu, bamaître dangi, bafamose ebele, nabetisa bango na baproduction na nga. Non, nasasali porte fele, toyebi okangi porte show pene ekeki. Naza na bafaçon na nga onayebi na travaillaka, donc chacun aza na bafaçon ne atravaillaka. Yango nayebi ke soki faut koyeba kaka nini ozosala, parce que soki nakosala eloko moko boona moki bénéfice yango eza te, ne vaut la peine. Nde bana porte no adianta, nasala yango mpo bamonaka elongi na nga na famille, na Angola. Tozoloba makambo teke mpona polémique. Tozomona makambo ezoleka. Moto mosusu alali, alamuki, basaleli elo na affiche, abeti o soirée kingani, omona mpe boye bato baza te. Shusha Lumière d'Angola, affiche na Lwanda eza eloko te. Mona miniti oyo nakoba ingénieur Dani Kula aza wana, shi congolais maboko azoya mpenza. Sese papa naza mposa affiche ekobima, comprendre? Donc dollar mputu star agondo soki naesaki papa ekobima affiche, eza rien, eza rien du tout. Donc ezolo moko betongo na seconde, nyonso ozomona yango kalakala, nde yango bagrave, lelo eza yango rien. Donc lokola ekóma nango bongo, yango moniki motu nyonso akomosala eloko katika asalisa. Bamona kaka te asalaki te. Ngai ninga kosala eloko na se préparer. Soki esalako nini ntango ye moko ovandaka tant que DJ, omoni mpe bandeko no mosusu asali mpiaka na ndenge ya mosala na ye, mpe asalisi événement mpe esimbi te, mosusu mpe asali événement epesi mpe makambo, ndeti na koloba DJ Champagne, mikolo akomi na système na ye, akomi kobetisaka bashow na ye na kati ya lopango na bango na ndenge ya confinement, epandi opesi mpe makambo. Ntango mpena moko mpe bovandaka, bomonaka ndenge? Temoni ti nga de ma part, moto asala eloko ya bien, nabetelaki maboko. Nga na travaillaka na jalousie te. Donc ntango osala esimbi, esimbi. Soki esimbi te, nakopesa conseil, nakopesa idée te kosala boye te mpona osala boye. Te, naza ntango oseka te, nakomprenaka ntango moso esimbaki te mpo asalaki boye, il faut mbala nsima azongisa boye. Parce que des fois ekomi nini na biso, ntango koyebisa motu omoni ndenge osalaki boye esimbaki te, il faut ozongisa boye, mbala nsima asala boye. Mais kaka moto wana oyebisa ye conseil, donc nde conseil opesaki nde ofingeli ye mama na ye, do asekisi yo. Mais na nsima ntango apesa mokongo, bandi soki otumba yo. Mais ntango moso oyebisi eloko moko eza bien. Donc vous voyez, donc biloko ese passé yango wana. Donc nakomi na système sikoyo, stop, nakomi koéviter. Esimbi, ça va. Esimbi te, donc moyen naloba eza te mposa lobi bambika mabe. Nini mpenza okoloba na bandeko na biso ba DJ oyo bazosalasala makambo na bango to mpe bazosala mosala ka mpo bamona ye? Conseil nini okopesa? Avant tokutana na makambo mosusu, okopesa conseil nini na bandeko no ba DJ avant tokende mpenza na makambo mosusu? Parce que Shusha Lumière asala nde mosala polémique te. Okoloba na banani baoyo bazoya na mosala oka mpo ba se faire voir? Merci Shusha Lumière d'Angola. Nakoloba boye, biso toye tokuta mpe bao babanda pota mosusu toza baoyo toza, c'est parce que toyokaki, tolandaki, totali bao bazalaki liboso yaki ndenge nini, toyokaki mpe bango. Moto akoso te, mokolo aka mokolo baba monoko ya mokolo elumbaka solo, ebimisaka maloba ya bien. Donc mokolo aza kaka mokolo. Bato bazoya lelo be bacollègue na nga ba DJ en général, il faut biso moko nde tokopesa mosala na biso valeur. Omoni, lelo tozoloba kaka kisi na Congo, baya bato na bakar banini, kisi nsima si. Omoni, soki nsima yango mpe epesaka mbongo ya rapide, eza mpe mosusu mosusu bakenda na bango mpe. Soki epesaka car, oke lelo ozwi car, mosusu bakenda na bango mpe. Ti ozomona ndenge oloba nini, tozoloba makambo oyo tozoyeba te, tolingi kaka koimagine, tolingi kaka koimagine eloko mosusu plus. Yango wana ezaka imagination. Ah, seke fela, seke boye, seke ngasi nayoka ngo, comprend? Donc imagination nde ezoboma biso. Batika bazwa mosala au sérieux, c'est du boulot, epesaka biso vie, c'est du boulot, tozofutela bandako. E soki tos'organiser plus, tokotamba mpe na bakar wana. Ok, merci beaucoup, DJ Cœur 12. Je dis encore bon dimanche na ngai, na ye moko Papi Sika Loboko, et pourquoi pas Bernard Bisalu, ba bon dimanche na ngai epai ya vie na nga Mvwata Mvwata, mokonzi ya sapologie, Nzambe mpe ya loyembo na ndenge ya Basuisse, Rive Kono Spirit, le roi des royaumes Kimakuta. Shusha Lumière d'Angola napesi yo mbote, Biga Tumbu napesi vie na nga Lulu bambote ebele. Et je dis encore merci à papa Mam Sejolisme et pourquoi pas à Pablo Kin, babi le déclarant. Tokozonga lisusu, touti kobungisa ba DJ na biso oyo toza na dei na mboka. Tolandisi ba DJ ebele bakufi. Leçon nini oyo ozwi na bandeko na oyo batiki biso? Shusha Lumière, de ma part, bandeko batika biso baza bapire, baa mpena bapire. Nga so bipire elingo baki tolia sani moko, tomele esika moko, tosali makambo mosusu na mosusu mpe esika moko. Ndenge tozalaka boye, tokoki koseka, me mitema toza différent. Monunu aza ndenge azobulele vie na ye, monunu ndenge azosala baprojet na ye. Bandeko, bon, oyo ezwaki bango, moyen tobanda kolamusa yango lisusu eza te. Ya kolamusa bango te, mais eza makambo mosusu. Malgré bandeko na bino bakufi, faki bozwa baleçon oyo ekoapporte lobi en plus, to baleçon moko retenir na motu. Mais eza bamosusu bazocomprendre te. Pourquoi natuni question bongo? Ntango nalobi ke nini, parce que ba DJ bokomi kolingakisi trop. Kasi ngo ba DJ bokomi na kipede ya makasi, ba DJ bokomi na kibuchu. Donc so oza mwa DJ, mwa choko na yo, mwa otie mwa pepsoda na mbebo, monoko eteli mwa bien, donc omoni okomi yo. Ntango omataka, donc bomoni boza su te, donc place no eza lisusu te. C'est pour cela natuni na kati wana leçon oyo tokoloba leçon morale, mais leçon nini oyo bandeko no ba DJ wana otali yo, oyebi oliaki na bango, omelaki na bango, ozalaki na bango, siko baza te? Shusha Lumière d'Angola, biso bato tolobaka plus mangala. Des fois biso eza nini? Ntango ozolisa motu mosusu, mon frère, moni liboso wana libulu ezali, ye na motu nazobule te, azokosanga mpo ye nde akende. Mais amoniki yo omonaki libulu liboso, obi te na ede mpe baninga yaya, tomoni nzela oyo eza bien te, totambola boye. Bango bamona yango te, mpe eza koenvie. Eloko ezoboma biso plus eza koenvie vie ya motu. Nalinga kokoma place wana. Eza koenvie mpona kingani asalaki boye, nga mpe fona luka nasala boye. Mpona fulano asalaki boye, nga mpe fona luka nakoma boye, fona luka naleka ye. Soki ntango mosusu oluka DJ Ker 12. Dieu na Angola aza na mapango mibale. So na otambola makolo, ntango mosusu mpo nga mona alingi naa na bacalcul naa na motu dango nalobaki eloko nauti oloba yango déjà kaka quelques minutes. Naza na famille, bafamille na biso neti na Bakongo nde baza wana, babiki mwana bango star ale, dossier mwa grave ekwei, babengi ngo 1000 $ wana yango te moko na batv, bayebi star obeta bisika minene na ndenge Angola. Boyebi te ke bastar na Gome mpe bazalaka? Sikoyo neti nga 12, nalinga eloko wana te, nalinga eloko wana te. Donc ti elo na ye pa lumière d'Angola mpona loba mpona mosu nango misiko près donc do après mpenza. Donc ta mosu mwa kala, nayebiki bakotonganga kala te, bakotonganga kala te. Ke nini? Oh. Bakotongoka nini ka makambo na otoloba? Kasi te. Parce que balobi bokomi babosi wana o bosi, nalingi pesanga makambo na show na ngai so ezwa luyalu. Ningi naloba par rapport ya bajeune fille bazalaka na pembeni na bino, bokomo préféré DJ, akomo préféré, akomi kaka musicien, mpo toyebi bamusicien bazalaka na système ya kozala na mwa bavrai chéri baza pembeni na bango mpona koteka bango na babosi, mpona bapesaka makambo ndenge moko. Mpe bino ba DJ, ekomi lelo wana soirée na yo, toza na événement na yo, opréféré olubenga bajeune fille mpo opesa bango na baboso, mpo babosi wana baya opesa makambo na yo nani to babosi wana bozopubliaka bana basi ya kitoko. Babosi wana baomona bakomi koteka bango indirectement mpo yo kaka ozala bien. Neti nga, de ma part, nasalaka yango te. Nga so omoni mwana mwasi aza pembeni na nga, seke aza intellectuel, seke mutu eza neti leti ya mondele miko nabenge numéro 10, bagage elali wana, bagage elali wana, mwasi ya mwindo aza wana. Donc bana moko boye nayebi te mponga koteka na koteka te, eza intellectuel ya mokolo na événement na nga. Soki baye, naza na événement, baye po papa na bango aza na événement. Soki boso ye na ndenge na yo, aza mwasi, fo abala, asala vie na ye. Soki osepeli obala ye yo, soki osepeli bosuka na ndenge na bino, soki ndenge nini wana eza makambo etali nga te. Neti nga biloko nalinga yango te. Pourquoi nalinga yango te? Pourtant na kosala yango lelo, soki kuna ekobeta mabe, ebeta sikoyo déjà. Soki yo bosi oyaka kaka mpona basi, sikoyo na basi te, donc seke oya na yo te. Donc nga alingaka mingi koya pour la bonne musique. Donc ntango oye, fo nanu musique, musique nde, musique nde abi tobeta nde musique. Donc tobeti musique, ekoti yo. Soki olula mwasi, olula mwasi na ndenge na yo, natana kobengi soki teyaka na kabelo peti oyo négoce na bana bato mama, bato mama bango ayokeli pasi, aboti neti le directeur, directrice kutu naloba, directrice moto ayemi charge mikolo mwana mwasi. Parce que so na vie na teki moto na miteki mpe mobimba. C'est ça, parce que aza oyo aza na yo, ayebi mo makambo donc. Te tosani te 12 idée, aopesa baidée soso mi na teki yo, teki nasali mabe po mbala na koma kocoincer ye trop ti yango mpo benge adi tino na polo kwanga natekelaki ye déjà, baobanda kolinga te mpo bakoteka esika mosusu. Kasi mosusu mpe bozobanga, parce que soki oteki ye, mosusu baza na bafille mosusu avant yo moko mpo oteki yo moko, il faut leka ye. Nangola nga naza. Nazobetelo nde baveri. Te, nazoboya yango te. Bozoleka mpenza mpe ko. Nazoboya yango te. Asaleli yo mpe zuwa na part na ye mpenza. Soki oleki leki, baza 50, oleki bango nyonso, bateke bobebisa bacarrière na bino. Mongala moko afingisa bangala nyonso, c'est ça eloko ezoleka biso yango wana. Eyaka motu moko ekozwa mpe biso totikali na nsima. Ntango tosibi président ki ngai nasalaka boye, yango nde tozomona boye. Donc c'est vraiment ça, il y a de DJ basalaka yango, il y a pe de DJ mpe basalaka yango mpe te. Sikoyo na baoyo basalaka yango, conseil nini okopesa bango? Te, soki bao basalaka yango bazali, batika. Batika. Batika, eza bien te, mpo omoni carrière tookende, ntango tokomona ba âge moko boye, tokotika kobeta musique, mais tozobota, tozosala bafoyer. Est ce que boyeba yango? Mais nazoloba ngo soki nayebi te, tozobota, tokosala mpe bafamille na biso. Ozomona sikoyo babaka nini? Tout se paye ici-bas. Ntango osali nga 12 mabe, atanga na mosolo mabe te, eyebi ata nzela motu moko boye kozongela yo. Donc na part wana, faut tozanga balimite. Donc côté wana, soki basalaka yango, vraiment batika, ce n'est pas bien. Soki boss asepeli na mwasi, alinga mwasi ye moko ke koteka mpo a marchandise te. Ok, merci beaucoup 12. Je dis encore merci na ba oyo toujours bazolanda émission babi évolution ezokende bien. Balobi na ba DJ Shusha Lumière, napesi DJ Marquer esika ozali, DJ Sarkozy na ndenge esika ozali, napesi su bambote ebele. Balobi bosala mosala na bino bien, bowelisama te. Motu na moto aza na temps na ye. Vie eza lokola ventilateur. Soki lelo DJ Sarkozy atelemi, lobi ekozala 12, lobi yani ekozala nini? Soki mpe bomoni moninga, parce que nayebi boza bato baketu trop, ata bozoseka na minu, bozalaka bato baketu makasi. Yango Shusha Lumière alobi bolingana mpenza na ndenge ya solo, mpo nga nayebi ke soki DJ Ker 12 asala affiche, bino nyonso ba DJ il faut bopanzaka affiche. Mais bino bokóma, soki moko asali affiche, mosusu wana nini. Ndeti na minute oyo Marquer aza na événement na azosala ya bina file wana. Donc positionnement eza DJ Marquer azosala yango. Efaki namona yango ata na bastatuts ya bandeko ne ba DJ, mais namonaki yango te. Donc ntango namonaka mpe DJ Champagne azosala eloko ne, namonaka ye moko amipubliaka kaka ye moko, ye moko. Bandeko mosusu ya ba DJ, siko bolingo yango boyelaka nini? Alors DJ Ker 12 alobi soki mpe ezalaka mpona bongo na bafille mpo bozwaka mpona kokaba na bino mpe babosi wana, koma yo boss okoka kolinga mwasi yo moko te, faut bakabela o yo. Boss mpenza oyebi obenga mwasi te, to oyebi koaborder mwasi te, faut kaka oleka parti ya moto oya pa Shusha Lumière. Il faut banda kotuna Shusha ngo azalaka ndeni. Yo moko oyaka pa Shusha Lumière, soki okutani na nga, tosololi bien. So mpe kwei ebeti poto, tobetani kaka poto. Soki oza na mposa mwasi, yo moko benga. Bolingaka koleka pa ba DJ te, parce que bobebisela ba DJ mosala, mpo soki mwasi esimbi to ebeti poto, problème ekwelaka ba DJ. Mpe ya mibale, na ngai natuna Ker 12, bolingaka te kozwaka fiche ya moninga botia mpo babosi na bino bakotanga nkombo te oyo asalaka mpa nani? Surtout yo ndenge okomi na kibokolo club, afa tokɔta makambo ya kibokolo, ozobanga peut-être so natie affiche ya DJ Marquer na profil na nga, mosusu boss no akoki koboya. Soki na bino atia affiche ya Champagne na profil na nga, mosusu to mpe DJ moko akoki koloba babosi na yo ndeti Junior Amorim akotelema. Mosusu soki otie par rapport bango mpe babosi na bino nde bazopesa bino teti mpo bino mpe bana bokɔta na molimo wana. Nayebi te kota na, il faut répondre. Shusha Lumière d'Angola, nakoloba boye, babosi te. Bosi na nga Morim Junior na bosi na nga tata asolaka mbote. Talaka bike momosusu fa kotalanga kuna donne, nabetaka boye na sisi nake alandi mpe kotala, nayambi ye mpe. Donc veut dire kitoko. Bosi na nga Serge na Tudil, même moral, basolaka bien. Ozomona, problème eza boye, eloko ezoboma eza makambo ya kati. Kasi kati ya kibonga te. Ocomprendre? Ah, nga natia affiche ya 12, nafula ye. Ozo comprendre siko? Ok, ce n'est pas ça. Pourtant soki totamona bacar, soki tokomona baidée wana, eloko oyo olobi, tokotamona bafacilité po 12 mpe na babosi balingaka ye. DJ Gloire ana babosi balingaka ye, DJ Procureur babosi balingaka ye, DJ Peggy ana bato nde balingaka ye. Soki imagine, soki biso so osali bapublicité, DJ Paven Savage asali publicité na ye, DJ Bandera, c'est-à-dire faut basali, donc ba DJ tout basalisali bapublicité na bango, okomona ke tokokóma na ba makambo boyaki bosali eloko, réussite mpe moninga mpe azwi, ase retrouve mpe na ntongo, atako papa ata moke akoki mpe kosomba. Siko du fait eloko wana eza na kati ya motema, tolingi kosapoya nde totaka ye soki amati ya komata te biloko wana. Nayebi événement moko, DJ moko akendaki abi baya asala événement na mabele na nga. Alors nga mpenza ifonaki koluka mpe kisi na ndenge na nga. Mpo omona ba DJ oyo baoyo osala makambo mpa na nga, bakolia nga na kati ya mabele na nga. Nga mpe funa luka ntango nga nde nakomata, nagangisa mpo bana mboka na nga. Shusha Lumière d'Angola ayebi DJ yango abeta lisolo wana. Pourquoi tout ça? Eza pasi neti nga bango nalinga bilo ya bongo. Nga mpenza na mosusu bokochange nga, bopesa mpe kombo ya confinement te. Bokopesa mpe kombo ya confinement, mais lokola nasambelaka trop, namibenga Eli. Pourquoi Eli? Domoni bakoni ya sa mai, bobimisi yango, botia yango, ata bosopi esanse epela. Sikoyo bosopa mai na kati ya mai, me nakopela. Nga lingaka bongo na ye mpenza na mboka na bino. Yo kobengi mutu nobiki ya mabele ti, nga mpe nayebi traduction. Nga mpe nazika mabele na bino, natli yango te. Tokomi makambo ndenge moko. Na vibre sikoyo ntango nakokende, ce n'est pas yango eza résultat te. Moto abe mpona nini? Omoni Shusha Lumière, nga to mona bashow plus ya bashungu invite nga, kenda kobeta. Ntango bainvite yo, baa na mposa osala nini? Osepelisa nde public. Souci ya shungu yango wana, souci ya Angolais yango wana. Donc yaka, sepelisa bato, zwa mbongo na yo ya ntango ya transport ya gaz, oza kende. Sikoyo biso eza bongo te, biso au contraire tozobengisa yo Lumière d'Angola, po ntango ozoya na bi te, fo napesa makambo na fina ye loyi pene, fa sentir nga pene ya monda, fo beta pene ayokana te. Soki mosusu alinga baidée wana, ntango ozwi idée wana, soki na ye nakoyesa ingénieur Dani Kula, ezosenga nini? Ote 12 heures avant mate, fomela whisky. Soki ameli whisky bien, nalili na ngai mafuta ngulu. Ça va, merci beaucoup pour la réponse du Joker 12. Et puis elengi et wapi DJ Sabin à Istanbul, tout Kalou Dja Santo Istanbul, je dis bah, merci nanga pe ba gros bisous nanga na Anita Makani, ma petite sœur privée, et pourquoi pas ma sœur chérie, hein, Laetitia Mabaya, Laetitia Mabaya, Shushan Mère Mamaleki Shushan nyonso na ndenge ya Bakongo, na bandenge ya bapoto. Donc ya na bino apesi yo bambote ebele. Nakoki koloba transfert ya yo kolongwa junior na kibokolo, nayebi ke makambo ya kibokolo ezalaki te ke babengaki alo 12 yaka koma na kibokolo, ezalaki sur vote, sur concours. Elekaki ndeni mpo lelo omaintenir place na kibokolo? Bon, eyaki plus mosala, eyaki plus mosala. Babengi mpe yo oleka na concours, ezalaki bato na yo nde balobaki botya mpe 12, to yo moko okende mpa tata, obi tata ye tya mpe ta nkombo na ngai, nameka kaka, soki nakoki te nakweya? Bon, en fait ngai nakendaki komeka te. Ngai nakendaki komeka te, na miyebi nakendaki komeka te. Selon na niveau na tozala na bango, ntango frère na biso Lutunadi akei, mais ezoki komosenga po badija makasi baza déjà, bazalaka déjà mp quoi na procureur bafort, bafort, mais baza bato mwa tan nzoto mpe ebougeaka. Dernièrement nabetaki nga moko, DJ Gloire aki na matanga, mes condoléances mon frère, aki na matanga, procureur mo abima ezalaki te, nzoto edérangeaki ye, yango obligé oyema soirée nga moko. Siko wana eza ndako ya monene, junior mpe ya ndako ya monene, bato batambolaka bayokaka, batambolaka bayokaka, bayebi. Ok, Shusha Lumière d'Angola, tosalaki casting nde esengaki tosala, nabimaki mpe nde esengaki kobima, ebimaki. Donc ezalaki nango te ki obona boye te, bajuriste bazalaki présent, bato bazalaki présent, elekaki bien. Et à part ça, ngai nalingaka na mosala na makasi mpe yango mutu elesanga, donc esalaka nyonso, en bref esimbaka famille na nga. Bamosusu balobi bajuriste bazalaki wana, bayebi na bango mosala moko te, me batiaki kaka bajuriste mo bayebi na bango mosala te, me batie bango kaka, bango babebisaki. Bamosusu balobi ono bato na yo babandaki kobenga tata kiboko na ndenge akuzu 12 12 abima 12 abima 12 abima. Lumière Angola, nabi boye, bakoki kobenga bato na bakobenga tata 12 abima, butu zonga bino mosala te, akondima na considération ya misade. Ça va aya, mais aconfirme mosala wana po kiboko eza ndako monene ya libulu. Bokolo ya libulu, boko eza libulu ya toko ozala epamba kaka business moko boye te, tata azwi kaka pati yo te. Donc ntango ozoni eza commerce, asalaka ya mosala na ye, eza empresa. Oza na combien de DJ oyo osalaki concours wana? Bamisu babi bozalaki so 34 so 50. Non, se rappeler. Ezalaki kaka bino nyonso obeta nzonzonzo, aleki nzonzonzo, aleki nzonzonzo, aleki te. Ezalaki kaka oye kaka na eloko nyonso osalaki, mpo nga jour wana azalaka te. Ezalaki mpena nde concours esalamaka, baexigeaki. Baexigeaki DJ Pacheko, azalaki wana cabine de son wana mokolo ke je sali DJ Pacheko wana meki avo. Omoni eloko esala 12, tokomprenaka te. Na respectaka mikolo. Nakuta, omoni oyo nakataki bokolo, nakuti Gloire, nakuti procureur, donc na nsima na bango. Ana nsima na bango na cadre mpo ye place bango basalaka. C'est ça, il faut na respecter bango, mpo bango nde balakisanga nzela ya bien ya ndako. Quatre coin ya ndako eza bango. Soki nga nde kosimpose ke nga 12, bango bayebi quatre coin ya ndako, bakobetisanga mpe libaku. Ok, c'est ça. Na facilité eloko tobi bakomprenaka te, yango wana kibonga ekofutaka te. Plus travail, ngo tozalaka temps ya kotravaille. Quarantaine elekeli nga na pale, na travaillaka na machine nga na travaillaka. Mais baninga quarantaine bango basali mpe babebe na basoirée na bango. Yo na quarantaine osalaki soirée te? Obanga Junior, hein? Junior azalaka na mwa badiscipline na ye moko boye. Ce n'est pas ça, Junior. Activité na nga boya yango te. Mon père nde aza na mombosi oyo nayebisi ye, aboyaka te, po abiki ya 12 erataka te, erataka te. Libulu wana bafabrigas babeta, babina file, babeti baredi ya miche de bagrand fameuse, mais nabetaka yango, erataka te. Natondisa yango mpe ya ofele te, eh, dangola makambo eza. Polémique te, mais nangi natuna question. Babaki o 12, yo moto otya piscine liboso na ndenge ya Kimbangu, ndenge ya cité, okende kozwa idiana na bashungu ye na piscine ya Kimbangu yango, bato bakomi kolanda ngo na nsima piscine. Eza solo, yo moto ya liboso na piscine yani? Lumière d'Angola, na monde événement na ye na ebele lokuta mabe. Tomoni biso tozalaka solo bi vérité ekomi mabe, vérité babongolisi yango mabe, ekomi neti rando. Mais biloko mosusu eza rando te. Soki obandi eloko neti lo toba neti na neti Champagne de Luanda, ye na part na ye, nasepelaka manager aye na système ya manager, asimba mpe micro, asimba mpe micro ya biloko siteni aye nango, ozomona. Donc nakondima ngo sikoyo, pourquoi pas kondima mpe ketekete 12 asala boye, nasala ebele ti bamonte ba piscine ya Junior ve Junior kuta ndima te, abamonte ese bamonte piscine te, bamonte piscine bana ndenge nini na bar boso, bamonte piscine, bamonte bato balava ti 8 heures. Esalama makambo ebele. Tokopiaka mpo tosala oyo ya malamu nde tokopiaka, ya mabe totikaka. Nga kaka pisi invité na bashow ya libanda ya bashungu, surtout pisho angolais. Donc naza DJ complet nga na contrat na basalle de fête oyo nabetaka emo mpena festa sulano bakongo te, bakongo ya neti ya Kongo ya biso ata mangala, mais festa sulano do ya moto azoyoka ata mosusu nzembo afali te. Nakendaka na beti yango ebandeli ti suka. Eloko ezomba biso ezaki soki olobi vérité, vérité wana ezoblessir bato mosusu, mais or que vérité ezalaka mpe bien mpona kuto apprendre. Nasala ebele mpe nakosala kaka, nasuki te kosala show na quarantaine. Atelemi teke oyo te 12 ans na force te te. Neti nga pene nalobaki soki nasala show na quarantaine, donc ekobenda problème. Ekoma ye palandi. Te, ya kutu ye palandi te. Neti nga mpe nalobaka, donc mbila koya, me mbongo bokolesa koboya. Pourtant so bato akokuta akoboya bi te, bato nakuti na mbongo bopesanga ozala moke, comprendre, selon nde ya miyebeli, selon nde ya miyebeli yango. Natala ntango soki te esika ya sûr eza te. Mapango na ngai eza na 11 ans, eza show na 11 de novembre, hein? Aye, mapango nde mibale aza na 11 Jubo Muzombo. Bo shusha lumière, moto aye na lupango te, hein? Jubo Muzombo, kozelanga mpe ata bopango na mpasa ya ndenge ya bangola. Passe ya ndenge ya balwanda awa. Ok, merci beaucoup DJ Ker 12. Bocomprendre vraiment, baquestion eza yanga, baréponse eza ye, azorépondre vraiment na toutes les questions oyo Chalumière d'Angola azali koposer. Et merci vraiment à toi, ingénieur Bravo. Et pourquoi pas na baoyo nyonso balinganga ntango nazongela toujours na baoyo nyonso balinganga, mpo nayebi ke eza mpe na bato mosusu. Pourquoi Chalumière d'Angola banda ya mboko kaka ye ti lelo 5 ans naza kaka, naza na tika kokita mokolo moko te? Merci na TGV. TGV kala boye ndeni Paris oningana te. Johnny Maeta, hein? Nicki Minaj ya Paris, petit nanga Johnny Maeta gwagwa. Donc Social Merde Ngola apesi yo mbote. DJ Ker 12, relation nini ozalaka nango na bandeko no ba DJ? Soki otanga nkombo ata ya 5 to 10, biso nake 10 eza ebele, ata 5 personnes oyo mpenza bobetaka mpenza bien po te oyo eza TV, eh? Naotya mpenza micro, mpenza caméra ya ingénieur Bravo mpenza, il faut oloba nani mpenza bobetaka mpenza même moral, oyebi ke ata so ba 5 so mpe bobetaka mpe te. Olobi te numéro d'Angola na nanga nabetaka na ngai bien te, nabona ngai natangaka mpo natanga mpo eza TV, ou bien numéro d'Angola baa mibale, kasi yo ozosenga 5, baa na bango 2. Bon, en fait, lumière d'Angola, ngoloba boye, nga mpena 12 na rancune te. Tous les frères DJ, même moral na bango. Soki ntango mosusu bango elomo na kati, nayebi te, po toza bato. Mais de ma part, tout le frère baza bafrère na nga, bacollègue na nga. Pourquoi nalobaka bongo? Vi toyebi ti soki lelo ta mosusu nabebisaka na procureur to na DJ Gloire, lelo nanaki bokolo eza ndako na bango, bakoyamba nga. So abebisi so ezalaki na rando, bako bapeki te, boso bapeki te, si te fo kosala 12 makasi, bango bapeki te, bosi. Ah, de mosusu makasi te te, 12 wana bonabona bope créer mpe mwa problème, bana bafacilité tu bakokase mpe. Mais faut azala bon terme na bango nyonso. Lelo tout comme ngota mpe na kibokolo, ntango mosusu soki kibokolo te, ntango mosusu espace, ntango mosusu par exemple Barcelone, bisika nyonso, epa chez Kadi Kadima nde babenga mikolo double poche, moto apoche molai, donc amisiki soki sobiki nabebisa yango te. Nazalaka partout, nakomaka, bafrère bayambanga bien. Nazwi micro soki mpo kopesa okotanga. Wana ku mutu na ngai ya kati bien makasi wandi lelo te, ye pena baantiquité batan wana. Mutu na pena ya kati, soit do ya kati. Po Pavel kuna okotanga te, po DJ Pavel 520 giga, yo kuna ye bobetaka déjà bien wana, nga sha nayebi yango. Sabin. Oh, moto ngai na ndenge ya Turki wana, motu na ngai tobeta ne même moral. DJ Adida. Oh, Adida tofréquenta mpena mingi te, mais tosola bien. Tofréquenta mingi te, mais tosola bien. Ntina aza na baturki kuna, donc soki Nzambe akosunga, toya ata banzela wana, toki banzela toyadi ake nango te, mais vraiment tozala kaka. Wana Shisha Lumière, moto atangi ba DJ. Sikoyo otangelanga ba DJ oyo bazosala mosala na bango malamu na ndenge ya Bangola awa. DJ Tigana, yo ezalaka Shisha Lumière d'Angola na ndenge ya bakini oyo akangi mpenza babi lingwala momea na maboko no. DJ Tigana, merci. Na ndenge ya Bangola nani asala mosala ne bien? Tangelanga kaka mibale, kokende ebele te, oyo asala mosala ne bien. Kotanga ba DJ ya kibokolo te, parce que eza place oyo ozosala okumisaka bango. Bon, baoyo baza fort, junior, mpona biki obeta su na junior, obeta boye. Donc ntangi ya baoyo baosala mosala na bango bien. Ai Angola sikoyo naza na bango neti 10 basalaka misala bien. Ntango kotanga demo tekeke bien te. Tangelanga nga atangi esi to natangi na bomi mutu bango mpe nasolaka na bango bien, nga solaka. Yo solaka na bango nyonso bien, yo oza journaliste, nga aza DJ wa collègue na nga, ozo comprendre? Nakomisa de kombo ye rapide na monoko, mais mosu ta mosu akobule ta mosusu ke te, naconsidéraka ye te. Non, eza oki question na nga te. Yango nalobi te. Olobi bien, bango nyonso basala mosala bien, bakoza mpe 10, mais nga susu nasengi 2, nga asengi nanga kaka 2, nga abi nanga nga Lumière dango na nasengi kaka 2. So mpona olongoli kaka kibokolo? Kasi nalongoli parce que wana eza place ozala na bango ti il faut tanga bango. Yo na bi kuna te, na junior mpe te, place oyo osalaka te. Yoyebi mosala bien. Ntango mpona mosala, il faut otiaka en général, okolongolaka bato mosusu te. Te, bango nayebi ke basalaka déjà te. Excusez, par rapport à quoi? Neti DJ Aladin. Ah, asala. DJ Aladin asalaka na kombo esango ekimi, bakote ya bamabor kuna. Espace ekimi, Bishop. Asalaka. Stuga. Ah, Stuga, ok, Stuga, pa, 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 pa. Ah, ok, Stuga, donc, merci, continue toujours mosala na yo ke kitoko, parce que DJ Ker 12 alobi, osalaka mosala na yo bien. Bongo père spirituel lotange te, seke ye abungi ye, seke foko akomi kokoko na ba DJ. Te, Fogo aza père spirituel na nga te. Bato bakomprenaka eloko moko te. Nga na expliquer eloko wana. Fogo aza mutu ayambaki nga na esika asalaka, mais ntango aminga esika asalaka, 12 abetaka ne déjà na Angola, mais plus na area ya bato ya portugais, bato suna, bato ya lingala nde Fogo abengi nga. Donc eza clair. Ok, ça va. Na kati ya baévénement no oyo osala na kati ya Ngola, eza na bosi nio apesa yo makambo ntango ovandaka, olobi te ye nde mpenza mpo lelo nga 12 na baévénement ekende kitoko, mosala yango ekeye kitoko, moto mpenza apesanga makambo ye yo? Baa moko nde te, eh? Baa moko te, tanga kaka moko, nga nayi nanga. Ka moko. Sikoyo bamisusu wana oremercie bango na suka. Nga nalobaka tanga kaka moko. So na otanga moko te, tianga ata mibale na ndenge bien, natanga ata mibale mpo ya liboso, mpo ke ingratitude efutaka te. Il faut koyeba moto oyo asala makambo. Pepito Unitel, Pepito Unitel abambanga une affaire ya 450 000 kwanza. Nazala. Ezalaka un certain dimanche. Namona. Do ya koyeba te ya lisolo, ntango mosusu nazobeta mpe calcul te. Aya mati pia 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 pia. Komanda Dario maki babaki aza papa na nga. Ye sikoyo abambanga te likolo ya podium te. Bamosusu bakomprenaka te, mosusu te, papa na ye ka papa na ye te. Kamoni bolamu epolaka touche ya lumière. Ntango moto asala bolamu, faut kosepelaka. Ozoprendre, ozala na temps na ye. Berika iphone basepelisanga ya dégâts. Nyonso eza téléphone par semaine, téléphone, ah, iPhone, téléphone a changé. Ozomona baingénieur Dani, donc bato moko boye nakoki ko nga bata lelo oyo, ata Unitel Dario o iPhone o ingénieur Dani, bazotambola makolo, bato pene ya makolo ya lipape ya to bakwei basili, nakobosana bango te. Na le pauvre Bwabwa, fils ya Baluka, donc son âme repose en paix. Donc baza bato oyo bamarkanga ya te ke ota mosusu kozwa kaka micro, bobwakaki ye, bapasi mbongo te. Donc yake ofandi na yo, ta mosusu, mosusu mpena mpe nde nini na problème yaka place tokutana, ozwi mpe ocomprendre mpe te ke donc baza ebele, mais de préférence ba wana natangi kaka wana. Ebon, sikoyo bakoma kotraite orgueilleux, DJ Ker 12. Bon, nayebi te, mosusu yo obombaka makambo mosusu pembeni na nga. Bakoma kobenga o DJ Ker 12 orgueilleux, DJ Ker 12 okoma na mwa kijibe mpiana moko boye, mwa kicharisme moko boye ezosala bien te na baninga na yo. Babi ozalaka mingi mwa balolendo moko ya mike mike. Donc pourquoi? Lumière d'Angola, na mosala nyonso il faut koyeba mopesa valeur. Soki ose respecte, mo moto arespecte yo eza te. Soki biso tompre biloko wana te, eza na moto mosusu okoki kosekisa ye, mosusu okosekisa ye te, mosusu osekisi ye mpe alekaneli yo. Ozomona sikoyo, à part ça, so abengi nga JB Mpiana, nga ndima na nga, j'aime la qualité que la quantité. C'est ça. Nanga qualité que la quantité. Moi misusu tobeta toyoka musique moko. Nga baka jour fallait osala ba nzembo différent. Asali DJ nzembo différent, wana nde ça va. Mais lokola biso tobetaka ba album moko moko ebimaka kaka. Mais biso tobetaka na biso kaka. Eza classement na façon ya mutu azosala musique na ye. Donc mo wana ngai esekisanga makasi, nazalaki bato bafana nanga bayebi nga bien. So approche mutu nde ocomprendre naza da mokolo, naza responsable eya te na kokota na place nanga mosala namoni bofali kaka nakosemi na problème nini. Faut bo approcher eloko esengaka mwa esalaka mpe bien te. Bogar boye bala molai alataka na ye mpe bien. Sikoyebisanga, Sikoyebisanga mwa charisme esala mabe. Sozali mwa charisme, lisumu ya lisumu te. Merci beaucoup du Joker 12 et je dis bah, bon dimanche nanga na Alain Miezi, moninga ya Jobu Mbala, babi ba mapase. Soko moni Alain Miezi koto komona Jobu Mbala koto et pourquoi pas à Paolo dos Santos na ndenge okanisaki ba DJ na confinement. Sikoyo tozongi lisusu, le guerrier Paolo dos Santos et Ben Willy le Gabonais, babi mobali ya Bogar ya Mbinga Bosi, Ben Willy le Gabonais, babi mikolo oyo. Pourquoi pas encore à Broduc Matadi, na présenté ba sincère condoléances na ngai epai na yo, donc à toute la famille. Donc Broduc Matadi Chalimer a présenté ba sincère condoléances na ye. Vie na nga Manzambi, vie na nga Manzambi en direct congolaise, ntango namonako namonaka moko koto Jisemu Diabanto, koto na ye koto oyo namoni kaskito neto moto pamba napusani bamvwama wana. Donc napesi bino ba bon dimanche na bino. Tokomi vraiment koshite na kati ya émission na biso oyo toyambaki ye moko DJ Ker 12. Tokomeka mpe tosolola ne oyo ezali ya suka. Projet nini obombeli biso après confinement oyo par rapport à carrière na yo artistique et son nini oyo ozobongisa? Mpo bason ya yo moko mpe fo ezala na mosala na yo yaki DJ, bopesaka biso bason te. Donc ozobongisela biso nini? Bon, en fait, na projet so confirmé esili nano na projet ya son te, dans la son te, mpo naza na projet ya studio. Il faut na monter studio na nga ezosalama malembe malembe. Donc nanga mwana créer ba beat, nakobengi lumière dangolo ye na créer beat na nga, otie voix nga mona produire yo. Donc nakoma DJ producteur. Donc projet eza nanu yango wana. Donc premier projet eza nanu yango wana. Nga lingaka ko étouffer makambo te te, nakosala boye, nakosala boye te mpo ya nsima esalama te. Non, ce n'est pas ça. Donc nasala nano eloko na moki ntango makambo ezosila. Donc nasila mosu ya deuxième émission yango mpena kozala pembena na kati ya studio na nga, nazograve bason nga namosala. Nalingaki kutu elingaki esalama lelo, mais bon, problème te. Mais bato mpenza bacomprendre yo mpenza na machine wana. Shusha Lumière azoloba mpe Shusha Lumière azobina mpo mikolo yango obine. Nasakana nango, oyebi. Mobina mikolo makasi, ingénieur Bravo. Nga nasakana nango ti nasakana nanga badadi kikula central bandima. Donc mpo basanta bareke jogo babe mikolo abeda shu basanta bagelaka kinzonzi roi sage. Donc moto alaka nga dimo chando soki quarantaine esili, ayesi nga 12 kokufa te, naposa dimo chando soki quarantaine esili. Roi sage Gelo Kinzondi, je te salue. Bon dimanche à toi. Donc c'est vraiment ça. Bambote ebele na mon commandant Dario, mon papa, mon papa à moi. Bambote ebele na staff tout ya DJ Kier 12, staff ya production Agade Inventus. Bambote tout na bacollègue na ngai. Donc Nzambe azala na biso. Tozali, nazali mpo mikolo oyo natama wana mobola me moto ya mbongo. Na kombo nini ozobanga ba? Ingénieur Dani te, engai nabangaka te, nabangaka te. Balemiezi nazalaka na bango, nabangaka te. Lumière d'Angola nabangaka te. Bayibi mpo wani a motu na ngai te. Eza mosala eza bongo. Ntango epa na ngai fo napesa makambo. So eske mosu apesi mpe makambo te? Eza makoza égoïste te. Ye mpe fa futela palais, il faut alesa mpe famille na ye, hein? Neti baletisi ya mondele, abi mikolo oyo bureau eza ya kokuba. Lumière d'Angola. Eh, tala na tie sikoyo mwasi na bureau. Baloba soki te atie pesa na mwasi seke boye bona boye, balobaka na bango. Eh. Donc rien à dire, tozali, on travaille. Tozozela confinement esila, to respecter ba mibeko pour éviter. Nalinga bino fort, naza na posa na bino. Na posa. Oh. Sans problème. Donc Maya Pio kobanda na boss na nga, ba collègue na nga, ba chef na nga, ba département, tout. Tokende mpenza trop trop bien. Donc trop trop bien. Eza yango kaka nga alobaka kaka ba gros bisous, sans oublier, hey, j'avais na bosana bébé Arneli. La fille à papa. Eh, wana bosanaka ye te, ba gros bisous na ye. Donc eh, tozali tozelaka temps na temps na apprécier te, mais na après. Obi phrase wana bolingi kolobela mpenza na apprécier te na après. Naza apprécier te, Shusha Lumière d'Angola. Na apprécier te, mais nazalaka prêt. Prêt par rapport à mosala na ngai nasalaka. Ya des fois nalalaka ba retard jusqu'à pour travailler. Mais biso tiaka kaka kisi kisi, soki kisi ebetaka, zwa machine tia wana, kanga maboko, kisi ebetelo miziki te. Soki esalaka, Lumière d'Angola alongwa, tika micro elobela yo te. Besebese mikolo azokende nga mabe, nayebi te, ifo talaka yango, bazwaka yango. Donc ntango moto azotala Nike ya bino, Nike nalataka lokola mibali, prix ya kechi ekosomba, tala barobe na basapato ya batalon. Donc c'est ça, ok, c'est ça. Lumière ye nanga Jubo Muzombo, mwana bazombo, Lumière d'Angola abi ke nanga ka likolo mpo nayebi ke valise mibala bilambo oyelinga. Vie Jubo Buzombo, napesi bambote na nga na gérant Miguel. Donc gérant Miguel, bambote esika ezwami yo. Napesi bambote na nga na David Sma Okiala na kati ya mosala, et pourquoi pas na maître Pierrot Kisina, toujours na mosala awa. DJ 12, problème te, nga na micro numéro nango napesela bino. Napesi bebe Samuel mbote, bebe mwa pembe. Eh, napesi bambote Agade Elena Dakalema, ba gros bisous. Donc place ozali, eh, yo yango wana soki wana. Merci beaucoup les amis de Choucha Lumière d'Angola. Ah, na ndenge Angola, ba Choucha Lumière apesi bino mbote, vie na nga Gilu Donadio. Nalingaka bino mingi, nalingaka Junior Ikomo, Choucha alingaka bino mingi. Na kati espace kitoko, bomoni ba émission ezoleka bien avec Papa Mams Pedro Julisma na bino, espace ya Julisma, espace moko kimia, calme. Balobi kaka te tozo inaugurer yango, bokozwa mpenza inauguration kaka na kati ya micro ya Lumière d'Angola na chaîne moko ya Angola Ultima Ora. Bokomona biso kaka na inauguration awa. Napesi ba DJ nyonso mbote, oyo natangi bakombo na oyo natangi bakombo te, bambote na bino, surtout mingi mon fils Manase Bokonga. Napesi Koko Bokonga mbote esika ezwami yo. Baoyo bamesana kolinga émission oyo to mpe balingaka Shusha Lumière, dimanche elamu na bino na bandako, Nzambe apambola bino. Mbote na ba oncle na nga Blaise Wawa, napesi yo mbote ebele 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 ebele. On est là, merci beaucoup, merci DJ Kerdoze mpona invitation. Ndenge nini topesaki yo mpe oye, tosali émission eyeki kitoko. Merci beaucoup, nalingaka bino toujours mingi. Ndenge nabosana Nzambe na nga, problème kadikadi maboke te, double poche, double poche, nabosana, naluka problème, Nzambe na nga, double poche. Alors Mujinga, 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 balobi chaque dimanche, chaque dimanche à partir ya 12h to 15h, toza na page Kadikadima avec Junior Fila. Donc oyo alingi ayoka musique acoustique ya kitoko, son ya elengi, babi chaque dimanche Kadikadima avec Junior Fila, leader na biso, Nzambe na yolembo osusa lumière ya ndima te bongo na bandako bozongisa ya solo. Merci, à la prochaine.